Bonjour, papa. Merci, papa. Comment on a eu tout le monde dit en Gitoukou? Bissot, tous les bana, plateau de Batéke, mais tous les bana, et Vichassa. Autobotamé, et Vichassa. Mais depuis le 14 octobre 1981, les Tokota n'ont pas eu. Autovandi pendant 39 ans ou 40 ans, tout le monde. Parce que ceux qui ont commis le 11 avril, et puis, comme 40 ans, j'ai eu mon livre, mon papa l'a dit. Et mon côté, le 11 avril, mon colo de Kotaka, dans Kamba, jeunesse Kotaka, dans le temple. Papa l'a dit qu'il a récupéré Adam et Ève. Dans la zone ici, il y a 4 Adam. Le 14 octobre, il y a un autre côté qui est venu dans le monde. Le long Kamba, le 13. Donc, on a vu Nanzila, Tokoti Mukoto, papa lui était, il était en train de se faire plateau. Il y a un plateau de Bateke, Tokoti le 14. Papa lui était en train de se faire un peu de temps. Il y a un peu de temps le 14 octobre, il y a un petit lelo. Awa. Il dit Bonzambé, papa est un miracle, il est Bonzambé. Parce que ceux qui ont besoin de tout, ils ne peuvent pas faire. Parce que papa a dit, ngai na bota ki bino na bonzoto, teme na boti bino na molim. Maman, bibi, ceux qui ont besoin de bonzoto, ils ne peuvent pas être monstres. Ils ont na kabula bino na ba parents différents. Tant que kokaki, na récupéré bino, pour être tout le na bino, mboka ya sika. Il y a un abisso de Fandi, na Katina Mbokoli. Banana 81, Tililo. On a aussi la papa. Et si tu Fandi, tant que papa yaki a l'obieté, a moni papa Simon Kimbang. Banana se moutoune tout l'icolo. Pour l'église, a zagin en gamme ou ana, en gamme. Papa le bina moni tata Fandi ou ana, ah oui, si gaba teila. A bin moutoune tout l'icolo. Et la vie était bonne dans l'église à votre kouna en gamme. Je suis bien à la moutakambo, je suis allé à la cerclage, je suis allé à papa lui a flatté bien au tendez à bon. Tofani, biso suis allé à la cerclage, je suis awa. Tofani, papa lui a dit que je suis allé à la cerclage. Je suis allé à la cerclage, je suis allé à Tofandaki. Moutakambo, soyena papa lui a batika makamunyon suya mukili. Je dis, batali langa. Kukuna nzoto vedi lila tisima kamunyosu ya vunzoto bakunda yangu batali langaji yungu suto la nibia na kukunda nzoto na dao ndeto uruba kukubala te vedi makamunyosu vya mukilyozu la ke baba kusala bajindumba wana kuluka luka suki makamunyosu totika tokuna nzoto wana nyosu makamu ya mukili wana tokuzwa likamu viso toyeli ya wate nasi tokuma kale 24 septembre na 84 Albi na Pesibino, le 26 septembre 84, Albi na Pesibino, le Kabo Papa Simon Kimbang. Ah, Tommy Tuni. Je suis dans la chemise, il y a moutou, na défi chemise, il y a moutou, na lati. Na lobake, na kabango pa moutou, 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 na omona na moujibi. Mais si ko papa, a Pesibino, le Kabo Papa, tata na ye, Albi nenge, ba pesaki, Isaac, le Kabo. Ngai pe na sopa ki makila tata na ngai ya pesi ngali kabu ya onga pe na bino na pesi bino likabu e papa sibo kimango bedi mo kuma ya mokili mo bima ba pesi ngo na maboko na bino to komi le 17 le 7 février bana na biso miketo za kana mango mama Monique ya yemba kana na weska ba kutani na papa moko na nzela bango pe bazo solola ne bien ye pa tuni bana bokeba pe ya toke musala Aye boke ni retard te ah soki baninga ba keyi bino pe bokende azuli tongi apesi bang ah bana pe babanga ginano kimukolo ya mutu ango
habito kwenye tika ina seba, tika ina seba montani. Boke wapi ya vina kena kama utalabana na nai. Bangope talabana mikeba kitena mamoteba, yeba pesi mama Jisine litonge na ya Pauline. Habito ala tata moko apese so litonge. Babomi yangu natongo papa ye. Batuini papa. Papa tala tata moko kamila kibana litonge. Habio, kasi papa simongi mangu, apesa kibango globe. Eza litonge te, papa zui litonge wana. Avec sa globe, il a fait un homme et mon kil mobima. Allez, papa, je vais te dire, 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 papa. Dire, papa lobi, bino bokotonga. Neti bokabano ye na eglise. Neti papa bano lansango. Kwa bano lobata musuke lingomba ekosala kakawa, lingomba ko bandelao. Alomi na miso bozo wali kamwa kishasa tebo kota. Kishasa ndezo wali kamwa wa, abi misangu na kishasa. Soki ya iye kaka lobi, soki ya sambila lobi, mupepe nako uta na mwa wa, na kena ngo kishasa, ekpanzani mokili mobi. Samu su tozofa, ui papa tozofa ki nzambe, penza ki nzambe. Me, tozofa ki nezi pere. Pe, nezi tata wa boti biso sikoi. Pour ceux qui aillent à Tonga, tant que ce soit combien de 10 heures, tu vas pouvoir qu'il y ait bientôt l'objet sous aïe. Quand on a l'objet sous aïe, comme si on a eu la lave à 3 jours, merci papa. Nous allons dire bongo, mais accueillir n'a été. A sali une année, tu vas nous mon aïe sous. Papa l'objet, bon sali le sous mon côté. N'a sali bongo pour bon message. Qui est nazalate, bon message. Ati mukomusunga na kishasa gotiki la ye tuki ba mangusta atuni nga mama bosali deja kombi dane nga papa oto zana ngo 9 ans etika ngo to ko 10 ans papa lobi ali mukolo bo ko 10 ans veste moko na komi tuta mukili mo bimba ba uya otala nga kona ngo sai sila bino anniversaire. Nasi tata mungu zaki wana autaki brazafi ya vipapa bongo pesa viso invitation. Papa lui pourquoi pas. Ya ondo kofi 10 ans na 91. Na 92 papa tamboli. Zoka 10 ans ho, yango na anniversaire. Alubi nako late la mama omu kili mo bimba. E yako tala nga idi angye na festo nga na late. Nango late. Toko mile 16 juin. Na 2000. Et na na nona diwana et 16 juin alumina biso ngai na kei photo na kei voyage mais dans 3 semaines je reviens na kuya tokukutana na kupesa bino bambote ngai na kei voyage mais dans 3 semaines je reviens bino botika likuna ba permanent na katia mboka wana. Bobate la mboka, bobate la banzete, bobate la bilo nyonso. Botikali ba permanent. Ah! Tufandi na biso, kwezagi na ndako oyu, na residence. Asoleli na biso na foni. Ake Brazzaville, Brazzaville, amati poto. Le même jour, tozo bimaka na residence, tokoti na kuna na ndako ya mune. Ah! Tufandi kaka boye, ba oyu apesa maloba. Mbala moko moko tanga lali boye. Bizo binini. Bwana nuti papa zo yana cortège. Papa na cortège. Abi papa zo yana cortège papa kufi. Papa zo yana cortège biso to bini. Bazo se kabiso boye na boye. Kesali ka biso message. Même message ya bokei ya papa. Ezoma depuis 84. Mwana na biso tanto kema bondeli, po biso baneto yato bondeli na biso kato. Tanto kema bondeli na 54. Tango bakabuli ba group to koti group. Tango zo bondeli mwana wana lobi. Ah, na mwani ndoto moko, na mwani na gombe, mandalala. Papa kuluta kufi. Biso nyonzo totali na biso. Ah, o demo beno. Papa kuluta kufa. Oh, mwana baniko banga banga. Siko biso beto zo banga, yepi ama niko banga biso. Papa kuluta kufa. Est-ce que vous avez dit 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 que
Même t'as libéré ça là, tiens moi. Papa Paul. Titi, papa qui a y pété, qui a là là dans la gouane, à qui. Même t'as libéré ça pour me mettre dans la gouane. Il t'ose voir la gambe de papa tigan à mon côté. T'ose y aller, t'ose y aller, t'ose y aller. T'as libéré ça, papa Paul. Ça y est, toi. Papa le baguette cocagne. Alors ça, c'est 3 jours. Papa paye au salaire, 3 jours. Au bisou de Kakula, la maman. Au bango tout, ce qui va le vivre, papa, pour nous, au botan, le mousse, le tété. Au bois, botan, tabac, au botan, au thé. Nous, au botan, au centenaire. Je suis un centenaire. Na 100 ans, on a besoin d'une photo de la propre. Pour na 21, il y a un abîme qui est un bébé, qui est un bébé. Il y a un peu de oyo, photo de la propre. Propre. Pour nous, nous avons des amis. Nous avons des amis qui ont des amis qui ont des amis qui ont des oyo qui ont des tiola qui ont des amis. Ezaya muto yazalike komoneza uko mama akosepela oyo mulimu santu nguya mulimu santu vedi bawana ne bakosepe elexi toza la propre po centenaire tozwa nguka kati a centenaire santa santa po biso bagimbanise tozali bandimi ya evenement soki likambo salemi to bwami to komi propre soki kake legi to moni na biso likamute tozongeli nzoka likambo kimbangu ezali papa zotala batu na ye. Azotala penza bato bazali ke baza fidèle. Azoluka bato baza fidèle. Oyi nendi bi bato baza dinti azana mwasi ne azana mbali ne. Mwasi soka za fidèle pa mbali te. Asi foye wone za kama la mtu. Kona nini mwasi aza tricher. Tamu su mbali za tricher. Ba oza malamu te me biso pe do tricher e pa ya papa sino bimbangu. Pour mon soko lubaka angana zana ndogite ah ngana sala na yekobo te me papa Simon gimango aluki lisumu nyonso to dika tonga koyimayima surtout o to zali ko tiola libote santo batata ebele to kozanga a to zana ko ndima na yo ya ndenge nini po papa mukomso alumi na bisoboye na ko sepela mingi te. Et si kabazo tonga bana na ngai et si kabazo tonga basi na biso bino bozala botia accenté pour mon frère na mboko mutawudi kishasa ye azom meka ko chrétien mama bibi na mama kulutu ndenge bazaleli ah vient na biso zalaki wa kenini kishasa tango kishasa beta nyama boye rien abeta boye rien abeta sokwa ye na ndaku ya suka. Azo yebisa papa zolo. Abisami. Banana kenenge munduki yo vraiment na yebite nini yango kalango. Na sala boye lokote, na sala boye lokote. Siko mutu ana abani ko ya akota na ndaku e pa bango za ko kota zo kota kakale. Paja ipanzie libu. Masasi ebeti. Adu palangani wana bazuye kishasa mama yemu. Ba mimba muta na biso bake papa kolela. Papa lobité likamomo kote zawana ba kote yaye ba ko eza ti apesi so mbeko ka wana ti bazotonga bozala kate yana kaka esika bazoteya bazotonga bana ba papa kotia accenté kotia accenté esiko moni bango papa lobiké nos enfants sont venus ici pour confondre le monde. Yo le roko mona papa tamu suza che abeti mwanina ebo moye ku oye biti na ya yela kasi kwa rachete biso biso ne to tika mabe oto sale la ye na solo centenaire ne to kuzwa ya solo benga so to che li ki to ti na biso mabe to kuzwa ya solo ko mama ta on pesi biso on a ko pesa biso mate ya oyo po baninga mingi fuba comprendre parce que c'est commerçant.
Merci, papa.